Ah. Ordre outi Kinshasa. Mais na nani oyo apesa ordre ya Kinshasa nani? Bongo Denis Mukwege asalaki nkondo boya biloko na ye papa ya Denis. Mais bazobanga ye. Mutu nyonso oyo baza koyoka ba soupçon ka ozala candidat akomi cible na bango, faut ba neutraliser, bakanga ye. Na profiter na émission na yo. Je serai candidat en 2023. Waouh! Bato basepeli. Mais yoka sikoyo aventure. Bato basepeli. Dites-moi, ozwi Félix Tshisekedi otie docteur Mukwege, qui va voter pour Félix Tshisekedi? Qui va voter pour Félix Tshisekedi? Bakokabola nde bavoi na Mama Marie, mais soki otie na docteur Mukwege, qui va voter pour Félix Tshisekedi? Sikoyo bango lokola bayebi ke bato nyonso bakoki kozala bien assis mpona kolinga kozwa pouvoir, babandi sikoyo kocombattre bango. Bo donc moto akoki kritike Félix Tshisekedi te. Sikoyo bino bobulaka aza nani? Bango baolinga mingi, bakoka yango mpenza te. Oh, mais basomba batensiomètre, bakosomba babido ya mai na bamakayabu. Sikoyo biso tokoloba su te mpo tobanga bango baa na problème ya santé. Oh, bamilliard balataka, bakolata te. Botikaka babiloko wana, tokoloba. Parce que plus bopekisa aloba, borendre ye célèbre, célèbre. Déjà un prix Nobel de la paix, c'est-à-dire qu'il a, il a une notoriété internationale. Aleki Félix Tshisekedi mosika. Aleki ye. Mosika. Basali enquête, badécouvrir que diplôme azali authentique te. La justice belge a procédé par l'enquête approfondie pour kotala l'authenticité à diplôme, bacertifier que ce diplôme, c'est un faux diplôme. Eza officiel. C'est un faux diplôme. Moto alobi, bato balobi yango ezali baorgane de presse. Natangaki ya Sonia Rolley, atie yango na tweet na ye, nabombi mposo baa na posa napesa bango. Atie na tweet na ye. Que diplôme, RTBF, RTBF, c'est-à-dire chaîne ya babelge, a démontré na bato qu'il a un vrai diplôme. Parce que passe ezali nini, bana na biso bakotaka na réseaux sociaux, baomona bapublication wana, bauti kosala baexamen d'état, baozela barésultat. Soki bayebi ke président de la République na bino, diplôme na ye ezali contesté et contestable, ekolinga edémotiver bango en matière ya étude faite. Voyez-vous, c'est-à-dire c'est ça ma démarche. Siko bato baosilika mpo ya nini? Parce que na loi, soki oza na diplôme te, il faut une expérience professionnelle il y a 5 ans, tout expérience politique il y a 5 ans. Na dossier oyo akotisaki, oyo bandimaki na seni, balobi akotisi expérience politique. Mais Kona. balobi na nga, yo ozoloba kaka na Félix Tshisekedi, bongo Kabila, Kabila n'a jamais dit qu'il avait un diplôme. Diplôme oyo toyoki ya Kabila ezalaki ba diplôme oyo bato banda ekolo, mais Kabila lui-même n'a jamais dit qu'il avait un diplôme. Docteur Mukwege, candidat, Félix Tshisekedi yango abino candidat. Sonia Rolley aye. Ayebisi monsieur Félix Tshisekedi, mais monsieur Félix Tshisekedi, kaka mama diplôme, monsieur Félix Tshisekedi, mais na justice belge kuna baoloba makambo ya dossier na yo wana. Aosilika. Et d'ailleurs, je suis Nenga Lobakutu heureux, je suis réconforté davantage parce que monsieur Félix Tshisekedi ye moko alobi ke ye moto azwi décision ya kokanga bato. J'avais reçu beaucoup d'informations par rapport à éventuelle arrestation na nga. Bato baa na cachot, balobi c'était en vue. Bato bakomi na parquet, balobaki, bato ya prison balobi. Dans leur stratégie, apparemment, ils avaient un problème de synchronisation. Lokola bayebi ke ezali émission ya une heure trente, très souvent ba émission en direct nde epesaka bango possibilité baagi. Bayebi ke heure aza na plateau. Peut-être ba agent ebongaki ba exécuter, bazalaki place moko te, je ne sais pas, je m'imagine. Et bon, bayeba nde niki na kati te papa, na bayeba nde niki ozala na émission. Te. Ba invité, est-ce que ba ezala pa bayeba na nde? Mingi mingi bayeba na ba annonce oyo bosalaka. Mais Félix Tshisekedi est président de la République, bien que de fait. Bakomi na niveau ya banque santé. Akomi na niveau wana. Yazolinga boye te. Est-ce que etai ngani? Yazobatela. Est-ce que ngai asalama mpona asepelisa ye mambo yalinga? Na ye na akomi na niveau ya banque santé. Nanu te. Akosala nga mabe, mais niveau ya banque santé na akomi te. Yo bangaki te. Nani? Oh, ye alobi vérité epa Mama Marie, Mama Marie, Mama Marie amoninga na ye. Mama Marie amokolo te. Amaki Mama Marie. Amaki Mama Marie. Mwa mama moko boye. Est-ce que nga akoloba boye na Mama Marthe? Tala na nga, nakoloba. Mama Marie, bomona ye moke, a mokuse, a nzoto mike, mais mama wana aboti mwana, akomisi mwana ingénieur. Mais oyo soki esalama mabe eza nini? Bapiéger nde mama Denise. Denise. Bapiégea mama Denise parce que bato bazalaka na certitude te que mama Denise moto akangisi. Tozali ne ya basoupçon. Mais ntango bamemi mama Marie epa mama Denise, ebimi mbamo bato tu bakomprena ke mama Denise moto atindaka bakanga ye. Or ngai nayebi bato na biso ya Congo bakoki kokanga mama Marie mpo na kosepelisa mama Denise sans que ye ayeba. Parce que eza passe. Et puis pour couronner le tout, mais quand on imagine toi na période ya Mobutu, na période ya Mobutu, parlement debout ebandi bafinga Mobutu chaque jour. Qui a déjà vu Mobutu répondre à un militant UDPS? Qui a déjà vu Laurent Désiré Kabila répondre à un militant UDPS? Nde esali mpe polémique, hein, na mokonzi ya mboka alobi, papa. Mokonzi ya mboka ya nini? Nani mokonzi ya mboka? Félix Tshisekedi. Aza mokonzi ya mboka te, afandaka nde na kita bokonzi. Ah, papa Alain. Oh. Aza mokonzi Aza ya mokonzi ya mboka. nini? Ya nini? Mais ye nde président Ah, de la aza République, président, papa. afandi na kita bokonzi, aza mokonzi, akokonza nini? Mais azokonza biso nyonso. Wapi? Biso te. Akokonza nde bino, nga akokonza nga te. Monsieur Félix Tshisekedi asali preuve ya faiblesse ya makasi. Preuve nakobenga ezali une sorte, eza kobima, ebimisi lokwa une sorte ya naïveté. Pourquoi je l'ai dit? Mais quand on imagine, Maman Marie a sala plus de 50 vidéos. Abanda critique kala. Po Maman Marie azalaka na rasope, hein? Bato ebele babosanaka abanda bitumba ne kala. Alobaki yango? Eh, azalaka na rasope. A marcha na ba Etienne Tshisekedi, mama wana. Ah, bien sûr. Azalaka bandaka, azalaka na stade ntango basalaka meeting na bango oyo akotrahir komona ye likama. Maman Marie Babe azalaka. Oh, c'est la première combattante, maman. Ya kala. Baiti. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma mission au cœur des actualités, réflexion, réfléchissons pour notre pays. Chers internautes fidèles abonnés, bonjour, bonsoir, bon après-midi de partout où vous nous suivez. Bienvenue dans votre émission Réflexion. Kongomani, peuple mokonzi, mbote, bisika tubo kolanda, biso boye malamu na émission na bino alelo. Toyoko luka ye lisusu, papa Alain Bolodjwa, tosolola na ye ba actualité tout oyo ezali, ba titre eza tellement ebele, na kosenga kaka bozala vraiment collé na ba fauteuil na bino, na ba téléphone to pe na ba ordi, na ba TV na bino, po bolanda biso kino na suka sur et certaines matières eza awa. Bonjour, mbote papa Alain. Mbote ndeko na ngai, mbote na balandi. En tout cas, merci beaucoup pour l'opportunité. Merci beaucoup papa Alain. Tosepeli na ndenge opesi biso lisusu opportunité oyamba biso, biso ma mission et puis esika bato bakolanda biso sur et certain basepeli. Alors papa Alain, tokolinga tobanda nano na makambo oyo eningisaki mokili ya bato batie biso mosapi makasi, biso ma mission surtout. Est-ce que balingi bakanga Alain Bolodjwa, Alain Bolodjwa, bato ba, na ye biso papa Alain ayaki nde somo. Bato bakobenga de partout. Même si on a des commentaires, bah, tu peux belé, bah, koloba, bah, monsieur Sali, bah, 400 000 vies, na quatre, bah, il y a, il y a Facebook, donc on ne comprend rien. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que ça est sur le Bangaba Kanga? Il faut reconnaître que nous avons des gens qui ont Kangi. Pour moi, on a vu appel. En tout cas, c'était plus de 200. D'ailleurs, tu l'as vu, et puis, on a vu un message, un messenger, un WhatsApp. Namoni ba commentaire. Bref, bato ebele batelemelaki mpo bayokaki ke bakangi nga. Ba mosusu balobi ke ba encercler, Ndaku. ndaku et tout ça. Je comprends, eza ba motivation eza multiple. Peut-être que l'information vous nous qui ezalaki correcte, ce qui a fait que vous avez écrit ce que vous avez pu écrire. Baza na intention ya kokanga. Et d'ailleurs, je suis Nengalo Bakutu heureux, je suis réconforté davantage parce que M. Félix, c'est que Yemoga lobby que Yem t'a eu décision au Kangabato. J'avais reçu beaucoup d'informations par rapport à l'éventuelle arrestation d'Anga. Bato ba na cachot, ba lobby, c'était en vue. Bato ba commis na parquet, ba lobaki. Bato ya prison balobi. Bandeko mosusu toza na bango en bon terme na Union sacrée balobaki, bandeko ebele, bref, balobi. Ntango balobi, nayoki esalaki déjà pas bien, parce que je me disais, lokola balingi bakanga, je sais, je m'imagine au moins comment bakoki koprocéder. Etombaki mpe na temps wana j'étais malade. Nde na se décidaki nakende émission ya Israël Mutombo, Bosolo na politique. Nakomi na émission, déjà le comportement ya codébatteur ebandaki kolakisaka azalaki na motu moko asala neti mwa attaque moko frontale. Peut-être ye il s'imaginait que j'allais réagir pour que nasala bapropos moko oyo abandaki kozela. Heureusement pour moi, j'avais compris la stratégie, et que lorsque je suis sorti, motu moko azoya na sens contraire, ayebisi ngai: "Alain Bolodjoa, sois prudent, bato ozomona wana baoya kokanga." Donc moto asignale yo? Oui, moto asignale nga. Ayebisi nga, ayebisi nga mpe na lomongo ke keba, bazoya kokanga yo. Parce que bato tozali na bango bacomprendre te. Nakanisi bango bamo balabala, tozwi mutuka moko ezalaki wana, paf, toke sans oyo tobanda kokee te. Tokei ti tokomi mwa liboso, totali na nsima, tomoni nde bato baolanda te. Tokiti na biso, tokasi, tozwi mutuka mosusu, tozongi so na sens wana. Pourquoi? Parce que dans leur stratégie, apparemment, ils avaient un problème de synchronisation. Lokola bayebi ke ezali émission ya 1h30, très souvent baémission ya direct nde epesaka bango possibilité baagi. Bayebi ke ewo aza na plateau, peut-être baagent ebongaki baexécuter bazalaki place moko te, je ne sais pas, je m'imagine. Ebo bayeba nde niki na kati oyo te, papa Alain? Bayeba nde niki ozala na émission? Te. Bainvité, est ce que ezala bayebana ndeni? Mingi mingi bayebaka na baannonce oyo bosalaka. Mais wana soki ezalaki na cas ya émission ya direct, vous, c'est-à-dire que eza émission eyoleka en direct, bayebi ke émission wana eza boye, bako ba moto booluka aza na Bosolo. Tu vois, le temps que bango ba se déployer, baya, ezalaki kaka eposaki kaka problème moko ya synchronisation. C'est comme ça que na échappé. Ntango na échappé, déjà na alertaki ke baolinga bakanga nga. Après namoni bato bapublie en sens nyonso, balobeli na sens nyonso par rapport ya ce que j'avais présenté. J'ai dit qu'au sorti ya Bosolo, balingai bakanga nga, babia il faut za Israël Mutombo mutu asalaki makambo wana. Moi, Alain Bolodjwa, nde naza boye, il y a des gens pour qui j'ai beaucoup de respect oyo nakoki koimagine te akoki kolekisa temps na ye mpo aluka akanga. Parmi bato wana ya Israël Mutombo. Ce n'est pas que je suis naïf, mais ezali kaka que na préférera mpe mona apesa motu confiance. Voyez-vous, azali motu oyo tobandi na ye kala, asala preuve ya sympathie, ya asala preuve ya respect mutuel. Je suis parmi les rares Congolais oyo basali baémission epai na ye sans payer ne fût que 1 dollar. Napesaka te. Il m'a donné. Ouais, parce que peut-être bakangi bato ebele epa na ye et puis ye moko. Neti nani? Ntango bato baloba déjà mutu, donc ah, bien sûr. Bon, qui vous dit que nga nakangisa mutu te? Nga mpe nakokangisa mutu, mais cela ne veut pas dire que non, na kolinga nakangisa moto aye na émission na nga. Moni atombe kaka na pula mabe parce que il donne l'impression d'être de l'axe du pouvoir. Moni là eza débat mosusu. Et puis ndenge akangisaka Yves Bouya, je crois l'avoir dit, je n'étais pas content, nasepela nango te. Na Ibrahim Kabila mpe? Bon, wana nde nayebi te, mais Ibrahim Kabila bakangaka ye au sorti ya émission. Oui, wana nayebi yango. Azoyoba baémission ya direct et exposaka biso plus, parce que quand vous faites une émission en direct, même bato balingi bakanga, bayebi esika oyo oza, ils ont la possibilité ya koya et puis ya coopérer. Donc lorsque j'ai vu que bato bakomi koattaquer ye, nde naye kosala sikoyo deuxième vidéo, vidéo nasalaki, nalobi que il n'était pas, il n'était pour rien et tout ça. Et lorsque bato bainsiste lisusu, naye kosala sur deuxième vidéo ya koloba que j'étais à la maison, je n'étais pas arrêté. Donc en gros, c'est ça. Ils ont vraiment l'intention de nous arrêter et aujourd'hui bato bazwi confirmation. Moto moko ayebisi ngai: "Mais papa Alain, prochainement soki balingi basala ndenge basalaki wana, il faut filmaka." Ere moko biloko mosusu bosengaka biso epesaka nausée. Ata bino moko. Yo oza na baolinga bakanga, ozoluka okima, ozwi réflexe akobanda kofilme, botala baokanga. Non, moto afilmaka eza moto ayebi ke baosala eloko. Mais yo bayebi soki baokanga, nazwa temps nabimisa telefone wana ofilme. Non. Sikoyo, est ce que ebangisi yo te? Est ce que makambo wana nde esalami? Après wana asalaki so émission. Après nasalaki émission, nasali mpe baémission ebele, nauti mpe kosala émission. Très Donc bien. eloko ya kobangisa eza te. Omoni, Félix Tshisekedi est président de la République, bien que de fait akomi na niveau ya kobangisaka te. Akomi na niveau wana te. Azolinga boye te. Puisque etali ngai nani? Ye azobatela. Est ce que ngai nasalama mpo nasepelisa ye mambo yalinga? Donc ye na akomi na niveau abangisa te? Nanu te. Akosala nga mabe, mais niveau abangisa nga na akomi te. Yo obangaki te? Nani? Ah, papa ale. Na obangeli na nini? Eloko nini oyo nakoki kobangela? Ah, mokonzi ya mboka te? Te, mokonzi ya mboka barespectaka ye, babangaka ye te. Moi, peut-être ezalaka problème nde ya lingala. Mokonzi ya mboka barespectaka ye, babangaka ye te. Mais babi yo mpo orespectaki te avant tokotala baactualité. Bongo ye moko amirespectaka. Ngai abengaki monsieur Félix Tshisekedi. Babi olingi obenge chef de l'État te, olingi obenge président te, olingi korespecte ye te. Kutu obengaki matama, donc or matama wana wana kokosanga makambo te. Yo pozaki question, olobi ke bato balobi boye, bakangi François Beya mpo na boye. Ngai abai nde matama te, mpo ngai mo mpe na nango. Yo ozangi yango? Biso nyonso. Alo, sikoyo ye asilikela nini? Bato nde basilikela nini? Basilika makasi moyen. Non, basilikaka makasi mpo baa baza émotif. Eloko oyo ezali vrai, le respect se mérite. Nga soki olingi na respecte yo, na respectaka ye mpo aza mokolo, mais na respecte mpo mokolo mokolo ya bongo. Na insistaka nyonso lokola aza kosala, il fait office ya président, nabengaka ye monsieur Félix Tshisekedi. Parce que omeka na imagine, entre ngambo nabengi ye monsieur Félix Tshisekedi na moto abengi ye moto atondolo, oyo alingi arespecte ye nani? Moni eloko sikoyo esali, ezali sikoyo effort ye asala sikoyo, effort alakisa biso qui mérite le respect en tant que président de la République, chef de l'État. Ça maintenant, c'est de son côté ya kosala effort. Mais quand on imagine, baoblige biso na Bible kotosa batata mpe bamama. Papa na yo aosala mabe, komema bajeune fille na mbeta ya mama, komela masanga, kolangwa, kobeta baleki, alingi aviole bandeko na yo, okorespecte en tant que papa, mais kopekisa yo te, okondane mabe azosala. Bato sikoyo balingi tozala na philosophie ya au nom du Père ya Chichi, du Fils ya Faci. Nga azalaka ya Nzambe moko, moi je le considère pas comme un dieu. Yango moyo opose question, obangaka ye te, nabangeli na nini? Nabangeli na nini? Obi mpe orespectaka ye te, yango toka. Si na respectaka ye, na respectaka ye en tant que mokolo. D'accord. Ah, mokolo nga na respectaka ye. Yo so mwana deya aleka na tv, nafingi Félix Tshisekedi? Nga afingaka ye te. Tena ofinga te. Mais nalobaka nde nde bavérité. Siko bao balingaka ata ayoka motema pasi, non. Bavérité ani eswaka ye. Boyo siko etali nga na nini? Oh, ye alobi vérité epa mama Marie. Mama Marie, mama Marie amoninga na ye, mama Marie amokolo te. Amaki mama Marie. Amaki mama Marie mwa mama moko boye. Ese nga akoloba boye na mama Marthe? Tala no, nga nakoloba mama Marie, boomona ye moke, aa mokuse, aa nzoto mike, mais mama wana aboti mwana, akomisi mwana ingénieur, bato mosusu basala badocteur en droit, akokisi kotangisa mwana na ye te. Sikoyo kocompare mama Marie na bato wana? Mwana mama Marie mpe na badiplôme na ye. Oh, diplôme ye mpena ya normal, ya solo, o ICC te, o na pa te, un vrai diplôme. Aza ingénieur mpe aganye marché, bayibi ekutu 3500. Akutani na maa Denise, seki azwaki yango. Te, maa Denise apesi bango mbongo ya transport nde toyoki ekomi ata ata même pas un septième ya oyo bango bayibi. Ah. Nde toyoki, na aza na précision te, bayibi, bapesa bango mbongo ya transport. Siko lokola tobe mama ali papa ne, bato bacritique en tout cas likambo wana mingi, komona ke général de la général à la police na ndenge azwaki mama wana, ake na ye ntina ndako ya mama Denise, babi ezalaka te. Première dame akoki kopesa en tout cas mitindo bongo te na général ayela ye motu. Est ce que eza normal te? Non, mais effectivement, bato balobi yango baa na raison, parce que le général et la maman Denise baza lié na eloko te, baza lié na eloko moko te. Maman Denise, c'est vrai, azali membre ya cabinet ya présidence d'après bango mpo babi banoma ye, mais bazali lié na eloko moko te. Dans la chaîne de commandement ya général, maman Denise azala te. Général aza appelé à korespecte mwasi ya mokonzi na ye, c'est ça le protocole ya korespecte. Soki maman Denise, que je respecte d'ailleurs beaucoup en tant que femme. Soki azali na posa ya général, akoki koyente mpo nga mpe nabenga mpe déjà général. J'étais en difficulté ntango baenleva mwana na nga, batindela nga numéro na ye, na sola na ye, orienta nga, il a participé mpo na récupérer mwana na nga. Ntango bazwaka ye, nabengaka ye, c'est-à-dire que la possibilité ya kobenga mutu mpo aya kointervenir. Mais oyo soki esalama mabe eza nini? Bapiéger nde mama Denise, bapiéger mama Denise, parce que bato bazalaka na certitude te ke mama Denise moto akangisi. Tozali ne ya basoupçon, mais ntango bamemi mama Marie epa mama Denise, ebimi mbamo, bato tu bakomprena ke mama Denise moto atindaka bakanga ye. Or ngai nayebi bato na biso ya Congo bakoki kokanga mama Marie mpo na kosepelisa mama Denise sans ke ya yeba, mpo lelo ekóma volonté ya mwasi ya mokonzi mpe volonté ya mokonzi yango, entre guillemets, ekómi na force de loi. Lelo okozala bakangi yo kaka mpo ofingi mbwa ya Félix Tshisekedi, bakokanga. Oyo opesi kanda ya mbwa ya Félix Tshisekedi, oyebi te kaza mbwa ya mokonzi, ayebi okanga epa bakangi yo. Ata soki ozoloba likambo eza normal, soki na famille ya Tshisekedi mutu moko asepeli nango te, bakokanga. Sikoyo commandement ya police ekómi na maboko ya famille. Sikoyo mekana imagine soki mama Marie, ndenge bazalaki wana, bake na ye na ndako ya mama Denise. Heureusement esalami te. Mutu moko aza na ndako ya mama Denise, mutu ne esalaka bien te. Nazoi exemple ke mutu ne esalaka bien te, c'est-à-dire que aza violent, alobi: "Ah, yo ofingi mama eh, tout ça", abeti mama Marie likofi, mama Marie akufi. Banga bayebisa biso nini? Oyo apike crise na nzela, oyo bakuti ebembe na ye na balabala. C'est ça. C'est-à-dire qu'on ne peut pas amener moto bakangi, bamema ye pas moto babi apportaki plainte te. Pourquoi akendaki kuna? Pourquoi akendaki kuna? Bazwaki Jacques Ndala, bakangi ye. Babi ke ezalaki makambo ya bamenace. Est bamemaki epa Tiani? Bamemaki epa Ntingi? Bamema ye te. Nani, mon jeune frère Jimmy Kitenge, bakangi ye, baosenga Jimmy Kitenge asala video asenga bolimbisi. Jimmy Kitenge, bakangi ye pour des raisons oyo babi outrage au chef de l'État. Omona video ya Félix Tshisekedi alobani? Ya outrage. Ya outrage, ke eza signe ya dictature. Jimmy Kitenge, nde bomonaka ye, nde bomonaka forme na ye na ndenge azalaka na kokosenga Félix Tshisekedi pardon. C'est-à-dire que la justice lelo, l'appareil judiciaire ou les structures de l'État ne sont plus au service de, sous la loi, mais bakomi sous les nani, ba saut d'humeur ya bato. Là elakisi ke mama Denise moto atindaki bango bakanga. Et puis ce qui est surprenant, général abimi m'a posé une question, au lieu de répondre à la question, abi: "Je tiens d'abord à préciser que maman Denise n'a pas porté plainte." Qui vous a posé cette question? C'est lui qui cherche à se justifier, à se justifier, s'accuse. Il s'est accusé lui-même. Très bien. Ouais. Donc moi je pense que eza passe. Et puis pour couronner le tout. Mais quand on imagine, toi na période à Mobutu. Na période à Mobutu, Parlement debout ebandi. Bafinga Mobutu chaque jour. Qui a déjà vu Mobutu répondre à un militant UDPS? Qui a déjà vu Laurent Désiré Kabila répondre à un militant UDPS? Nde esali mpe polémique na mokonzi ya mboka alobi. Mokonzi ya mboka ya nini? Nani mokonzi ya mboka? Félix Tshisekedi. Aza mokonzi ya mboka te, afandaka nde na kita bokonzi. Papa Ale. Oh. Aza mokonzi. Aza mokonzi ya nini? Ya nini? Mais ye nde président. Aza président, afandi na kiti ya bokonzi, akokonza nini? Mais azokonza biso nyonso. Wapi akokonza nde bino? Nga akokonza nga te. Monsieur Félix Tshisekedi asali preuve ya faiblesse ya makasi. Preuve nakobenga ezali une sorte, eza kobima, ebimisi lokwa une sorte ya naïveté. Pourquoi je l'ai dit? Mais quand on imagine mama Marie asala plus de 50 vidéos, abanda critique kala, mpo mama Marie azalaka na Rassop, bato ebele babosanaka, abanda bitumba ne kala. Alobaki yango. Eh, azalaka na Rassop, amarcha na ba Etienne Tshisekedi, mama wana. Bien sûr azalaka, bandaka, azalaka na stade ntango basalaka meeting na bango oyo akotrahir komona ye likama. Mama Marie babe azalaka. Oh, c'est la combattante mama. Ya kala. Bautiliza ye mpe bango kaka wana bakomba ya bamama kotemisa, azalaka komobiliser parmi bato ebele. Akota na ye ECiDé parce que amoni ke ECiDé na vision na ye eza moko, nde akoma akota na ECiDé. Mais bitumba na ya bandaka, aza kobunda pour que condition ya bana na ye na ya bana ya bato mosusu ezala malamu. Mais mekano imagine ma Marie babwakeli ye mbwakela na Félix Tshisekedi. Mbwakela, donc ebimi ma lokola bato ya miziki ko oyo nayoki sango Sankara afingi nga. Mais quand on imagine JB a répondu à Sankara, ben JB a répondu, Wera a répondu à Sankara. Mais Félix Tshisekedi asali yango. Ezalaka lokola Kabila à l'époque a répondre fils Mukoko. Te babi wana te sikoyo kikinois ntango wana koloba te mpena kikinois. Sikoyo moto abonga na korespecte nde. Bo kikinois eza mabe papa. Te yo nde obengaka kikinois, moto abonga na korespecte nde. Moto aobwakela mbwakela militant ya parti politique nga na korespecte nde. Est-ce que boyebi ce qu'on entend par chef de l'État? Moto aza koporter les valeurs cardinales, les valeurs républicaines, les valeurs de notre société. Afandi abimi kaka lokola nga nde nazalaka. Oyo kosimba mwasi na nga tokobebana, wana baso tobetana na famille. Ye amemi yango na niveau ya l'État. Kasi mwasi na ye te papa. Oh, esui ye abi ke non. Sikoyo ye moto amuta ba émotion. Komba mwasi na ye ndeti ya ba étranger. Ye moto ye asala yango. Ye asala. Kabola ba congolais. Ya eh wana kuta aloba te. Ye asala yango te. Monsieur Félix Tshisekedi na balancer ba vidéo na ye nyonso male bo mwa ba vidéo na obimisa ngo maleme maleme eh ta na bimisi na na nango ebele ba vidéo ya Félix Tshisekedi na télécharger na bomba boya wuti kokanga te po place na bomba bozwa te naza nango ebele na bimisa maleme alobi likambo pa na lobi moi tina lekaka na TV na oloba mokolo bakobaka no alembo loja oloba likambo eza mabe na bite nazwi mutu ye nabeti video moko nakomi kuluna ou opposant. Hey, bapanzi yango basiliki. Oyo afingi mokonzi kuluna abenga apose question. Kuluna ou opposant. Et puis Félix Tshisekedi azalaka ye moko te, bazalaki ebele. Ndeni bino bobiki na fingi. Nga na pose bino question soki obunda na bato na Europe. Ye moko te. Bana basi bazalaki, mibali bazalaki. Moto akwesaki polisi wana kao na se, ezalaki Félix Tshisekedi. Babi eza ye, babi ye. Te, ye abetaki nde moto apanzi ye elongi. Mais moto akwesaki moto wana kao eza Félix Tshisekedi te. Ntango Félix Tshisekedi azobunda moto moko aye na nsima abeti polisi wana pa, polisi wana akwei. Video wana eza video ya kala te. Nazwi video na publie na bi kuluna ou opposant. Basiliki na fingi Félix Tshisekedi kuluna. Est-ce nga na pona alobaki kuluna bi kuluna ou opposant? Point d'interrogation. Question. Yo répondre olobi kuluna oyo bafingi Félix Tshisekedi kuluna. C'est ye moto afingi. Ye moto afingi. Ye moto afingi. Et puis yoka sikoyo aventure. Chaque fois mikolo elekaka nazwaka ba appel na ba numéro masqué. Bafingaka nga. Sikoyo naosolola na un partenaire à l'étranger na téléphone na WhatsApp. Téléphone na ngai ya nini napesi sikoyo madame a répondre parce que moto yango abandaki koinsister. Ntango napesi madame naosolola namoni kaka akangi elongi na bia azwi eloko. Bafinga na niveau moko okoki koimagine te. Omoni? Ah, tout ça, eh, tout ça. Non mais c'est ça. Sikoyo tellement azalaka douce. Eh? Aomona yango sikoyo choc. Moi nayebisa ye pe te ke bamenasaka nga. Nayebisa ye pe te. Ntango azwi kaka appel ayoki, ayoki sikoyo mawa. En tant que chrétienne, alimbisi. Après sikoyo naleki na TV, naloba moto ayite mpenza kosimba mwasi na ngai akomona. Non, moi je suis pas comme ça. Félix Tshisekedi moto aza ba biloko ya marque wana. Makambo ya oyo wana. Makambo mama Marie alobaki, la quasi majorité oyo mama Marie alobaki, Félix Tshisekedi alobango. Mais est-ce que mwasi ya moninga rwandais te, hein? Nani? Félix Tshisekedi. Bongo abenga moninga nde rwandais. Abenga moninga rwandais. Zongisa ye na Rwanda, nani? On va exterminer la race de Kingakati, on va distribuer les armes. Moi, ça, moto aza na race wana te. Soki moto aye koviolente ngai na ndako, alobaki aye koviolente ngai, violente mwasi na bana te. Soki olobi ke baa ba miyibi, basi na bango bazwaka ba mbongo, baoboma ba paradis fiscaux, baleki na bango baozwa ba mbongo, ya ba mbongo ya ba passeport, wana ezali nini? Moi eloko eboma to eza sikoyo eza nini? Ye apekisi pe te, biso olingi ofinga. Aza pe na droit kopekisa te, ye aza nani apekisa bato? Ah, papa, alors. Aza na droit kopekisa te, eza mibeko nde epesi Aza biso nini? président, sikoyo baza nani? Ah, aza nani po apekisa? C'est la Baobenga constitution. Outrage, papa, Ah, alors. tika ba biloko wana, Na ndeko na ngai. offense. Tika ba biloko. Aza nani po apekisa? Aza président. Aza bongo président bapesa ye pouvoir kokitisa ba liberté individuelle? Nde alobi ke kofinga mabe te, aza na oyo akoki kondima afinga na ye moto alakisa bato kofinga, bango moto alakisa bato kofinga. Ye oyo kaka membre ya parti na moto afinga ye. Oyo akolekisa ata na ye ya kofinga mpe esike nani. Kofinga eza signe ya impolitesse. Eza signe ya impolitesse qui va prendre le risque ya kofinga ata Félix Tshisekedi te, ata mutu normal tofingele nini. Nde abi ke so obenge moyibi, faut talisa mpe ba preuve. Oyo na ba preuve oyo Abenga kolakisa Kabila mpenza moyibi, Kabuya. alakisa preuve. Kabuya abi akosi te, Kabuya abi eza mamba solo. Nini yango mamba solo? Mambo Félix Tshisekedi alobi, abanda koloba na kala ya mamba solo. Ya koyiba. Bongo Kabuya alobi nde eza lokuta. Sikoyo moto ngai nakoki fana nayoka makambo ebimi na monoko ya moto kwa Kabuya. Siko Kabuya bomonaki nani, papa? Bino tu bolobaka kaka moto lokola Bomio ma Marie. Yo compare, d'ailleurs ma Marie akomi na niveau ya Félix, ayasi na niveau ya Kabuya te. Kama ya komi na niveau mona ba Félix. Natuna motu boye, Kabuya koloba nanga te. Kabuya bomonaki nani, papa Alain? Non, Kabuya tokoloba aza nini, aza lokwa ese mikolo bazalaka lisusu babengaka bango na kawa, nabengaka bapetit bitinda. Moi, je le considère comme un simple citoyen, quelqu'un qui apprend à vivoter. Très bien, merci beaucoup, papa Alain. Mais ma Marie na CPI, parce que bitumba na ya mokolo moko eleki bitumba na biso. Akati basombe mpe lupango na ECD, basala cotisation, basombe lupango. Te, eza ECD te, namoni yango. Basali GoFundMe, bazosala yango, je crois esalami à l'étranger. Babi bamobilize les 3000 mpo baencourager. Namoni déjà balekai 200 $. Avec le temps akokoma même na ba 20 000, 30 000. Ah, d'accord. Les partis esombelaka bato ndako te. Eza kaka bato bas'organiser pour baencourager et tout ça. Kosombela ye lopango, c'est bien, ezali une manière mpe ya koencourager bamama mpo apesi leçon na bajeune. Une maman à 69 ans aza kobunda pour la jeunesse, parce que ye nde ezala na ata mboka ebongi, aa na vie molai te, aobunda mpo na génération future. Omoni, bayebisanga mpe na kaka mama Marthe mpe abundaka à l'époque ya combat Etienne Tshisekedi, ye mpe bandeki kobunda, kosala baréunion, c'est-à-dire que bamama te balobi abundaka, azalaka membre ya UDPS, azalaka membre ya UDPS. Donc mobali na akufa, UDPS ekoma ndenge wana, ndenge wana, je doute fort aka kozala na susu. Papa Alain, avant tokota na baactualité, tokotanga tweet na oyo kolukela biso mambo ebele, bato bakoloba mingi. Papa Alain, tweet moko totangi na ntongo ya lelo: "Faux diplôme, faux président." Yo moko explique biso mokolo tweet wana, parce que bato bakointerpréter wana bandenge na bango. Oui, le président de la République azali, d'après l'esprit ya constitution, azali chef de l'État. Moto aza président, d'après l'esprit ya constitution, il faut azala chef de l'État. Chef de l'État ezali moto na oti koloba aza porteur de valeur. En tant que porteur de valeur, il a des choses que lui ne peut pas faire. Le président de la République aprêtaka serment sur pied ya article 74. Balobi: "Moi, Alain Bolodjoa, élu président de la République, je jure devant Dieu et la nation de respecter et de faire respecter la constitution et le loi de la République." C'est-à-dire que yo moko, il faut un modèle. Monsieur Félix Tshisekedi asala émission moko na mama na biso Sylvie Bongo. Aloba que azali détenteur, il y a un diplôme équivalent à graduat. Atanga na ICC de Belgique, apesi kombo ya adresse ya ICC. Moi, Alain Bolodjoa, je peux prendre le risque de croire que Félix Tshisekedi a un diplôme. Je suis prêt à croire que Félix Tshisekedi a un diplôme. Le gouvernement ya Kabila basala demande en 2018, balobi bavérifier bango soki diplôme wana ezali authentique. Basali enquête, badécouvrir que diplôme ezali authentique te. La justice belge a procédé par l'enquête approfondie mpona kotala l'authenticité ya diplôme, bacertifier que ce diplôme, c'est un faux diplôme. Eza officiel. C'est un faux diplôme. Moto alobi, bato balobi yango ezali baorgane de presse. Natangaki ya Sonia Rolley, atie yango na tweet na ye. Nabombi mposo baa na posa napesa bango. Atie na tweet na ye. RTBF, RTBF, c'est-à-dire chaîne ya babelge ya nini, balobi yango. Et puis il y a eu plusieurs autres publications oyo balobi que diplôme ya Félix Tshisekedi ezali faux. Il a été inscrit na ICC, mais jamais asilisa classe kuna. Akimaka, atangaka te. Asilisa classe kuna. Sikoyo souci na ngai eza boye: eza ya kohumilie Félix Tshisekedi te, mpo aza déjà humilié ya makambo ebele. Souci na ngai ezali asala effort, aélever équivoque wana, adémontrer na bato qu'il a un vrai diplôme. Parce que passe ezali nini? Bana na biso bakotaka na réseaux sociaux, baomona bapublication wana, bauti kosala baexamen d'état, baozela barésultat. Soki bayebi ke président de la République na bino, diplôme na ye ezali contesté et contestable, ekolinga edémotiver bango en matière ya étude faite. Voyez-vous, c'est-à-dire, c'est ça ma démarche. Siko bato baosilika mpo ya nini? Bato baosilika te. Et puis ndenge nayebisa bato, au Congo, ce n'est pas une obligation que tout le monde azala diplômé, tout le monde aza na diplôme. Eza obligation te. Soki oza diplômé, lobaka oza diplômé. Soki oza diplômé te, oza diplômé te. Parce que vaut mieux quelqu'un qui n'a pas de diplôme que celui qui a un faux diplôme. Moto aza na diplôme te, elakisi ke azwaki opportunité ya kotanga to baboyaki. Mais moto aza na faux diplôme, elakisi ke aza na diplôme te, mais asaleli faux diplôme. Faux diplôme, c'est ça le crime. Kozanga diplôme eza mabe te, mais kosalela un faux diplôme, c'est un crime. Mais kana imagine ndenge oyo oza boye, otambola nzela, okutani na mutu moko alati Ma Mission, logo na bino ya Ma Mission, aza kofilme. Référence ya liboso eza nini? Oh, nga asalaka na Ma Mission, ndenge nini nayebi mwana mobali te? Monsieur, yaka, yo oza nani? Yo mpe oza nani? Olakisi no, nga aza agent ya Ma Mission. Olakisa carte, otali carte, omoni carte yango eza ya faux, osani? En tout cas, na okanga. Okanga ye, okobenga police. Oyebi mpo ya nini? Aza koutiliser label na bino sans avoir qualité. Yo olobi na bato oza na diplôme, bato balobi koza na faux diplôme, otiki yango mpo ya nini? Mpo na nini likambo ya Ma Marie oza na possibilité ya korépondre, mais Ronia, Sonia Rolley, RTBF, administration belge, baza koloba ke diplôme oyo obrandisaki eza ya faux? Lokola oza na faux diplôme, certainement koza mpe faux président. Alors, pour kozala vrai président, il faut démontrer que diplôme oyo baoloba wana eza ya solo. C'est aussi pour t'épargner. Bon, bien sûr, nakokoa te ndeni mpo ya démentir te. Mais azo répondre te, peut-être mpo amoni yango eza nango makambo. Ndeko na ngai, 2019 eza nango lokuta. 2019, lokuta bongo ya Ma Marine ezalaki ya nini? 2019, 2020, 2021, 2022, mandat ezosila. Moi, je vais battre campagne contre mutu to ana faux diplôme. Nga, je vais battre campagne. Il y a des députés qui ont de faux diplômes, il y a des ministres certainement qui bakoki kozala mpe na bafaux diplôme. Eza na bato mosusu baza koassume bafonction na faux diplôme. Est ce que boza koimagine mpasi toza na yango? Ndeko na ngai, nazoyebisa yo, j'étais à Mbandaka comme consultant ya nani, on m'invitait souvent, participant na badébat ya parole aux auditeurs na dialogue entre Congolais ya Radio Kapi. Batindelanga badonnées pour avant tosala baémission ya marke wana, tobakosala badonnées. Batindi nga badonnées, JR Lungembo Lwabum, je salue en passant, atindi nga badonnées, abi voilà la situation: plus de 300 magistrats basala étude à droite. Plus de 300 magistrats en 2018 basala étude à droite. Est-ce que vous avez imaginé? Plus de 300 magistrats, c'est-à-dire qu'ils n'ont pas de diplôme, mais il y a un faux diplôme. Bake kosala enquête, bakomi na bainstitution wana na palmarès, baza te. Ces magistrats là ont eu à condamner les gens, ont eu à mal interpréter le loi. Bato bango basambisaki baa na prison, mais ye aza na usage de faux. Comment moto abakoki kosambisa motu avec un faux diplôme? Mais kana oimagine, oza bo wana, mwasi wana, bana, mwana oyo abeli na mboka na bino, bafaux diplôme eza possible ya kozwa yango. Un faux diplôme ya médecin, akomi médecin, il faut opérer mwana na yo, mais aza na faux diplôme, atanga médecine te. Vous savez, vous, est-ce que vous allez comprendre les risques? Tout le monde n'est pas appelé à avoir un diplôme, mais avoir un faux diplôme, c'est un crime, il faut arrêter les gens. Siko, est-ce que danger eza nini soki Félix Antoine Tshisekedi diplôme eza ya faux, ya solo? Alakisi ke alukuta, alakisi que c'est un fausseur, alakisi qui marche sur les valeurs sur lesquelles nous nous marchons. Yo ozoposer question bongo, soki sikoyo oyoki ke Félix eke des exemples, soki oyoki par exemple moto aza mokonzi na bino ya mboka abomaka bato, oloba nini? Non, abomaka bato avant, eza problème te et tout ça. Non, avoir un faux diplôme, c'est violer la loi. Sikoyo bokokanga moto aza na faux permis de conduire ndeni? Bokokanga mwana azotriche na classe ndenge nini? Sikoyo papa, pour moto postuler na présidence de la République, à cette époque là Félix azalaki na opposition. Donc soki vraiment azalaki na faux diplôme, peut-être banga balekisa yango te. Bo bandimaki candidature na ye ndeni? Eloko na alobi, obosani kocomprendre. Monsieur Félix Tshisekedi a fait la déclaration et pas Sylvie Bongo. Ah. Monsieur Félix Tshisekedi avait un faux diplôme par ses déclarations. Tant à cause de ce dossier, et d'ailleurs d'après l'information, source, je ne sais pas ce qui n'a pas l'erreur, je n'ai pas assez d'éléments, mais j'ai eu quand même l'information. Monsieur Félix Tshisekedi, à cause de ça dossier, n'a à deux reprises. Dossier à liboso, apparemment, il y avait des éléments qui manquaient. Après, ouais, ça sous dossier à Sima, il a déjà vers la fin à clôture. Ouais, on a peut Na dossier wana balobi à côté ça expérience politique. Parce que na loi, soki oza na diplôme te, il faut une expérience professionnelle il y a 5 ans, tout expérience politique il y a 5 ans. Na dossier oyo akotisaki oyo bandimaki na seni, balobi akotisi expérience politique. Mais document oyo eza kocircule wana, oyo ecircula banda kala depuis Kabila azalaka président, ebima par le gouvernement. Le gouvernement a saisi, par le biais de son ambassade, a saisi l'administration na, na, na Belgique pour na ba enquête. Ba enquête wana public ba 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 déclare ba déclare au fait ba lobby que na, après suite ya leur enquête, Félix Tshisekedi atanga na ICCT, mais il a été inscrit. Pour na ko pesa ko stimuler ba na biso, la moindre de choses. Abimisa diplôme na ye ya solo alobaki c'est que eux disent eza lokuta. Po soki olobi yango te nga na oyeba ndeni. Soki yo démentir te na oyeba ndeni. Oyebi passe ezalaka motala na faux document. Monsieur Bobima na ndako nga na propriétaire ya lopango aye na faux document. Obimi te. Moto aza na faux permis de conduire, aza na faux document ya mikanda, aza na faux acte ya mariage. Moto abopese sérieux, bon, bopese confiance nde. Dites-moi, vos enfants oyo baobima na 5 heures, baokende ba classe, bayebi ke bakonzi na bino bakozala na faux diplôme. Akoke mpe na bureautique aye na faux diplôme, hein? Est-ce que vous avez ba danger ya moto aokosa document oyo ezali, oyo ezali document essentiel? Et ça, c'est un danger. Maintenant, comme on est, ba ba mona oyo eza grave. Bon, sikoyo na Balobi na nga, yo ozoloba kaka na Félix que bongo Kabila, Kabila n'a jamais dit qu'il avait un diplôme. Diplôme oyo toyoki ya Kabila ezalaki ba diplôme oyo bato bandaki koloba. Mais Kabila lui-même n'a jamais dit qu'il avait un diplôme. Comme moi, je peux jamais dire que j'ai un diplôme en droit. J'en ai pas. Naza na diplôme na ngai économie. Naza na yango, je me contente de ça. Oh, mosala moko eza ba oluka ba médecin. Ah, loko eza na problème te. Nasali diplôme na bureautique na kotisi. So abi non, l'essentiel ayebi kosala mosala. Non, c'est pas comme ça. Tu as un faux diplôme, on t'arrête. C'est ça la loi. Pona, est-ce que ba sonnet eza ya solo, est-ce que ba kokanga pe moko? Eh, bien sûr. Faux usage de faux. Bakokanga, bakanga mutu te ndeni. Na Congo Brazza, moi j'étais là, ba longoli député national, il était déjà en fonction. Ba ke ko constater que diplôme apesaki ya bwanisaki eza ya lokuta. Il a été jugé condamné, ba longoli est député. Il doit faire la prison. Sikoyo nde omonaka Félix Tshisekedi na ndenge akokamba bato, akokamba ba ministre, pe azwi sous SADC, hein, akomi sous président SADC. Est-ce que na ba valeur ya intelligence, hein, na moto pe na tangi, yo omonaka yango mpenza? Félix Tshisekedi, il peut être savant, il peut être génie intellectuel, ya makasi, ya mayebi makambo nyonso. Tant qu'il a brandi un faux diplôme, je ne peux pas le considérer. Ah, ndeko na ngai. Po ni kana IDP, il faut tozala na ba problème. Ba faux, ba fausse identité, okuna mosusu azalaki katangi akomi muluba. Ce n'est pas comme ça. Moto nyonso, koza, okoki kozala na bato. Mais lorsque osali document ya mabe, c'est déjà un faux, oza criminel. Il faut bakanga yo. Sikoyo bato baoloba nini? Non, mboka ekufa na ba diplômé. Ata aza na diplôme. Non, nalobi te que Félix Tshisekedi a na diplôme te. J'ai dit, on dit de Félix Tshisekedi qu'il a un faux diplôme. Donc, a prouvé qu'il a un haut bien. Yeah. Oui. Soki aza na ngo ya bien te, il peut pas diriger mes enfants. C'est simple. Parce que bana na nga naza ko motiver bango batanga, na kozwa ye comme modèle. Azui SADC papa Alain. Quels sont les Elakisi eloko te. Ba avantages nous tokoki Elakisi eloko. Azalaki na union africaine ndeko na ngai. Mais apesi ba promesse ebele, abi akosa Ah, yo ndimaka Félix Tshisekedi na ba promesse na ezanga tina. Kabi akosa activer Afrique. Ako activer, asa activer wapi déjà? Asi za mamba diplôme yo ke mamba SADC ndeni. Asa activer wapi? Il a géré l'Union africaine. Aucune réalisation. Aleka bna, aleka lokwa, lokwa mupepe na salon. Et quand il faut ebimi na fenêtre ici ici. Asani. Vous pensez la SADC c'est quoi? C'est une organisation, il y a un pays. Comment un pays aussi désorganisé, un pays dont les dirigeants considèrent qu'avoir un faux diplôme, c'est rien, pensez-vous vraiment qu'il fera quelque chose? Les pays, au moins, on a pays à SADC. Ils allaient parmi les pays assez stables sur le plan socio-économique en Afrique. Et lui, il va présider des gens qui sont plus sérieux que nous. C'est-à-dire qu'ils ont la capacité de critique. À l'écart de l'Union africaine, c'est Kabiso totalement ridicule. Hassan. C'est Kabiso. Oh! On peut bien avoir un peu de tintin. Ah bon? Oh! Ndeko na ngai yo landi te. Bajeune baoloba même monsieur Félix Tshisekedi, président de l'Union africaine, on n'a rien senti, il n'a rien fait. Mais successeur na ye oyo alandaki na nsima alobaki ke alobaki ke akochange, akosala baréforme, mpo ayebi ke Félix Tshisekedi asala eloko te. Ye mpe, fort malheureusement, il s'embourbe aussi na baconsidération moko ntina te. L'Union africaine est mal gérée, mais Félix Tshisekedi a fait pire. Mais papa, ale na déclaration asali, bato babi ça va. En tout cas atalisi mpenza nde alobi ke na miso ya bakonzi wana tu ke Rwanda akosala baacte moko. Wana eza mwa bien, mwa bien moke. Azwi mwa kilo, mwa courage ya kolobela mamba wana. Aloba ngo mpe na EAC, koloba ngo wana, c'est bon. Et puis il a dit ça pourquoi? Vous savez pourquoi il insiste sur ça? Parce que M. Félix Tshisekedi a compris qu'il ne pouvait plus compter sur les Américains. Parce qu'on a tendance à retourner vers la Russie. Et comme le Rwanda est protégé par les Américains, il veut maintenant créer une sorte de guerre frontale parce qu'il sait qu'il n'a plus rien à perdre. Lorsqu'on lui disait, monsieur, attention, ne faites pas trop confiance aux Occidentaux, on nous a traités de haineux, de jaloux, de tribalistes. Tout ça, non, bah, monsieur Nalobaki, on ne peut pas compter sur ça. Même s'il faut tourner vers l'Est, il faut le faire. Lui, il a compris. Il comprend toujours en retard. Toujours en retard. Il brandit, non, voilà le Rwanda. Il dit que le Rwanda est derrière le M23. Non, le Rwanda, le M23, c'est le Rwanda. Mais qu'est-ce que nous faisons par la suite? SADC ezali parmi les pays, ezali organisation yo. Les pays oyo bazali na guerre na biso baza penza impliqué te na kati. Baza te, ils ne sont pas influents là-bas. C'est la SADC qui a permis à l'État congolais de se débarrasser na M23 en 2013-2014. En réalité, il fallait utiliser SADC. Mais ce fait, c'est qu'il a tourné le dos à la SADC pour aller embrasser le pays de l'Est. Bato bazalaki kuna bia, bato na bazaka proche ya Kabila, apesi bango mukongo. Il a saboté la SADC. Mais lelo siko amoni que SADC n'est pas important, azoyebisa bango bakoya koaider. Oui, mais bobo sanate ezali le rendez-vous du donner et du recevoir. Du recevoir. Ces pays wana bakoya ofele te, bakoluka quelque chose. Ye siko akoma, venez nous aider, prenez ce que vous voulez. Non. Il faut que toi arriver, il y a quoi avoir une vision claire. Quel est le degré de notre diplomatie? Pourquoi que la SADC n'est pas la solution? Quel est le rôle que nous donnons, la mission que nous confions à nos ambassadeurs pour que tous assurent que notre diplomatie sera agissante? Lui pense que la diplomatie, ce sont ses conseillers. Non, la diplomatie a une administration. Il y a des ambassadeurs, il y a des consuls, on a des représentants. Il y a une administration publique. Na niveau, il y a, il y a, il y a ministère. Bato, bazali, bayebi diplomatie. Félix Tshisekedi ayebi diplomatie, atanga ngo. Na ICC balakisa ye diplomatie. Non, il faut que bato bayebi atanga na yebi diplomatie te. Il faut bato bayebi bazali outillé bazala. Qu'est-ce qu'il fait pour que notre diplomatie soit forte? Vous entrez dans SADC. SADC a des visées, a des missions. Et dans ces missions, à côté, il y a aspect économique, aspect militaire, la sécurité, tout ça, l'intégration régionale. Qu'est-ce que nous avons comme politique, comme stratégie? Tu gagnes nini, tu perds nini. Est-ce que ça a commis président, il va faire semblant d'organiser des activités, balai diplomatique. Dites-nous qu'est-ce que nous avons gagné tant qu'on a commis président de l'Union africaine. On a gagné quoi? Azalaki na CIRGL, on a gagné quoi? Dites-moi qu'est-ce qu'on a gagné? Il comptait sur le Kenya. Président, il a compté sur le Kenya. Aza déjà, na mbilinga mbilinga. Dites-moi, on a gagné quoi depuis qu'il a commencé? Tijim, et l'autre, Mais zéro. On est convoi Burundi, il y a Burundi, il y a quand même. Oui, mais Burundi, il y a Ouganda, pesa. Na Ouganda, résultat, zani. Na Burundi, l'eau, on est là. Le Burundi sont partie prenante à la crise. Le Burundi ont tué le Congolais chez nous. Le Rwanda, le Burundi, l'Ouganda sont des pays ennemis. Ce que baokumisa bango po baye. Ce que baye po na nini? Po état de siège ebandaki depuis le mois de mai, je crois. Mois de mai, 2021, si je ne m'abuse pas. Aujourd'hui, tout ça, il y a plus d'une année. Quels en sont les résultats? Vous avez imaginé, ba soldats, ba, ba, ba milices, wana, ba groupes armés. 80 personnes, ba se déployer dans la ville ya Butembo. Ba ye ba koti, ba beti masasi, ba pandi batu, ba, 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 ba bomi batu, ba buki prison, ba bimisi ba prisonnier, ba bimi pe ba kei. Et vous savez ce que l'administration militaire dit? Oh non, voilà, ba yaki ebele koleka biso, ba yaki 80 et puis ba yaki mieux équipé que nous. Bon Dieu. Comment dans un espace il y a état de siège? 80 personnes bakozala ebele? Dites-moi, dans un état de siège, on suppose que la zone est militarisée. Comment 80 personnes bakoki kozala ebele na ville lokola ya Butembo? Une grande ville comme Butembo, 80 personnes baterroriser mboka, babimisi bapuni, bakei, et puis bakoki kozala mieux équipé que l'armée régulière ndeni? C'est que basoda bayaki mingi te alors. Non, c'est que makambo bayobaka na bino na Kinshasa que non, il y a des militaires, état de siège, c'est du vent, c'est du mensonge. C'est du mensonge. Ce qui s'est fait dans la partie est, ce n'est pas ce qu'on dit. Lukuta, aventure. Eza aventure, l'état de siège, c'est si la kale kufa dango ba comprendre que simba te. Yango ba benga ba Ougandais, yango ba bengi ba Burundais, ba Tanzanie ba ngaki ba ya ba retarder muke po ba na problème, ba tumsu pe ba ngai ba ya ba koya malem malem. Dites-moi, on gagne quoi? Parce que papa, le problème est que jusqu'à aujourd'hui, Bunagana est toujours dans ma boca rebelle. Danger zani. Ba ba rebelle ou ba ko umela. Ba ba rebelle quoi, ba ma fait sécurité, ba ba rebelle té. Ce sont des agresseurs. Ba ba rebelle té, ba ba Rwandais. Ba ba Rwandais be nga rebelle. Siko 2 mois ba Rwandais kasi na maboka ba Rwandais. Siko commandant en chef a défa ya bolingi tolobani. Donc ba sabino pays c'est que alibanda boboyi siko bolingi na lobani. Elo ni na loba siko na na loba te. Hein? Bino mo bo supporter ba bokonzi ya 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 ndengo na ndengo bo supporter. O bokonzi bosono. Hein? So bo na posa changement botika complaisance. Eh koloba eh koloba bote ba kokanga eh koloba ba koboma. Oh boni. Mboka nini yo so mone bonga na ba pure. Il faut dire des vérités pour changer les choses. Boboyi na bino. Il faut dire la vérité pour changer les choses. Tout le monde est docteur Denis Mukwege. Je pense qu'Oebi, comment est-ce que Baboyi a ça la conférence? Nanan, il faut préciser Baboyi, Baboyi, Baboyi. Ordre outil Kinshasa. Mais Nanani, on appelle ça ordre de la Kinshasa. Bon, Denis Mukwege a ça, il faut le boya blo, on n'est pas parlé. Denis. Mais Bazo Bangaye. Mutu nyonso baza koyoka ba soupçon ka oza candidat. A combien cible na bango, il faut ba neutraliser ba kanga. Na profiter na émission na yo. Je serai candidat en 2023. Waouh! Bah, tu vas s'épeler. Mais il y aura quoi aventure? Tu vas s'épeler. Il y aura quoi aventure? Tant qu'on a publié vidéo, maman, pas va créer dossier. Oh, allez, bon, il faut pas que vous ayez Funayo, candidat 2023, président de la République. Na lobi ka pona provoquer bango na wolo bango pe siko te ata na ambition. Bango baza na posa mutu nyonso ala akolinga za candidat ba maîtriser ba sala ye mabe. Parce que baza ko étouffer. Parce que mera imaginer docteur Mukwege, na ba docteur hein. Na lobi te na habité Mukwege, docteur Mukwege avec respect, faut insister. Docteur Mukwege candidat Félix Tshisekedi a ngo abino candidat. Sonia Rollet aye. Ayebisi monsieur Félix, mais monsieur Félix quand ma diplôme, monsieur Félix mais na justice belge kuna ba olo ba mambo ya ya dossier na wana. A osilika. Ce qu'on a reposé docteur Mukwege question sur dans un diplôme ou pas. C'est-à-dire que on a mutu vie na eza normal. C'est-à-dire que étude diplôme ya solo, makambo ba ya solo, bo moto na ye moi ya solo na ebite makambo ya famille so aza na ba nenete so ba nini. Mais ozomona ke mutu aza aotambola na vie ya aliment. Dites-moi aux Félix c'est que oche docteur Mukwege qui va voter pour Félix? Qui va voter pour Félix? Ba ko kabola nde ba vona mama. Mais so oche na docteur Mukwege qui va voter pour Félix? Siko bango lokola bayebi ke bato nyonso bakoki kozala bien assis mpona kolinga kozwa pouvoir, babandisi ko combattre bango. Bopekisa docteur Mukwege a sensibiliser les jeunes étudiants par rapport à ba crime de guerre, crime contre l'humanité, ko sensibiliser bango sur la nécessité à ko décourager ba viol. Na espace nini? Na Tshopo. Tshopo Kisangani. Kisangani ezalaka chef-lieu ya Ituri, chef-lieu ya Buta, chef-lieu à Isiro. C'est-à-dire que toutes ces provinces-là dépendaient. La plupart il y a des étudiants dans la province, il y a des Tangaka. Voilà. Alors qu'on sensibilise pour décourager bango na ba makambo etali ba groupes armés, ba viol, afin que prochainement tant bango ba koma ba kondi, ba ye ba ko éviter biloko wana. Parce que bango na espace na bango ne makambo wana esalami. Bo pekisi ya sensibiliser bango. Mais bozui bo pesi autorisation na JB ouera e consort beta conseil. Bo autoriser ba ati lukwebo. Akene na espace qui état de siège. Asala ba meeting, mais moto aye na esika eza état de siège te, bopimeli asala asala nini? Les Français bakoki kosauter premier, bapesi ye sala ya kosala epa na bango. La gloire revient à qui? Mais est-ce que babi eza peut-être mpona bacritique nde mpe asalaki ane alobaki ke diplomatie elaki boye ya basoldat misusu elakisi ke diplomatie eza faible mpe eza sikoyo sikoyo mabe eza wapi? Donc moto akoki kritike Félix Tshisekedi te. Sikoyo bino bobulaka aza nani? Bango baolinga mingi, bakoka yango mpenza te. Oh, mais basomba batensiomètre, bakosomba babido ya mai na bamakayabu. Sikoyo biso tokoloba su te mpo tobanga bango baa na problème ya santé. Oh, baminere balataka, bakolata te. Botika babiloko wana, tokoloba. Tokoloba, moto akopekisa moto docteur Mukwege ata atie na tweet, bobela kaka. Po tweet na ye bato balandaka. Au lieu que bo se distraire, ebongai batika docteur Mukwege aloba. Parce que plus bopekisa aloba, bo rendre ye célèbre, célèbre. Déjà un prix Nobel de la paix. C'est-à-dire qu'il a une notoriété internationale. Aleki Félix Tshisekedi, musika! Aleki ye. Musika! Ah, Félix asala ba voyage ebele te, Ah, papa. ba voyage wana, ba invitation ya kosomba ndeko na ngai wana eza. Akangaka mpe ba photo na ba président. Ah ouais, Ebele nakanga ba photo. mpenza. Ah oui, akangaka ba photo. Mais est-ce que Mukwege Mais Mukwege bato bayaka nde kokanga na ye photo. Ah Ye bon? akangaka ba photo na ba meye, bayaka nde kokanga na ye photo. Moi so batie Mukwege en international, bato be bayebi Félix Tshisekedi te. Ah, papa Alain. Oh, vous, vous pensez que la président ya bino ya batutu ya monde bayebi bango? Mais Mukwege bayebi po prix Nobel ezali notoriété internationale. C'est-à-dire que batie ye parmi les excellents citoyens du monde. Il est excellent citoyen du monde. Au comparé na ba Félix Tshisekedi na bino. Tobenga Sonia Rolaya. Hein? Docteur Mukwege, c'est un homme de valeur. Je ne dis pas que je soutiendrai sa candidature, mais je considère pour ma part, il a une erreur d'approche, il y a que ça là, il y a que Pekisa ye à s'exprimer. Et puis le message, il a été justement pour conscientiser Batou par rapport à un crime de guerre, crime contre l'humanité. Bon, Pekisa, c'est pour nous. Est-ce que Mukwege a pu postuler nde yo mona? Ce qui fait, c'est que le goût a ndenge a postulé, et autour de la question à Mukwege. Mukwege remplit tous les critères objectifs pour être président. Tous les critères objectifs. Tous les critères. Moi, je suis Batie Fayulu, Mukwege. Baluki na bato mosusu ya malonga batie bango ba candidat. Ça sera déjà un bon départ. Moi aussi, je peux être candidat. Otie biso na biso bato oyo. Biso voter na biso yo. Eh, nayebi bato, ah, surtout na ye, c'est plein. Biso totie candidature. Batie Félix Tshisekedi. Ekozala kaka par formalisme. To totia kaka ye kaka po omoni lokola aza moto atondolo, azalaka déjà président, totia ye kaka. Mais moto a occupé candidature ya Félix Mais Tshisekedi. ana popularité. Ana popularité te, ana Aza bato ba président le plus aimé na ba président tout baleki na Congo. Le Ye plus balingi mingi koleka ba président tout. Les plus aimés. Oui. Basali sondage. Oui, basala sondage. Oh wana ya sondage moyennant quelque chose. Oh babi ke Félix Tshisekedi akoleka président de la République. Babi en tout cas bato balingi mingi makasi. Donc au moins ba sondage oyo bato wana basalaka. Eza ba sondage moko orienté qui ne reflète nullement les réalités sur le terrain. Soki ozwi Félix Tshisekedi otia, ozwi nakoloba nini, ata malaria, bato bakopréféré malaria. Malaria eza maladi, papa. Soki nani yango alinga apréféré Bakopréféré malaria po malaria ayibaka mbongo arabe. Ebomaka. Malaria azwaka mbongo arabe. Ebomaka. Ah. Bongo oyo ebomaka te. Bokonzi esengaka bato bazala na confiance. Okoremarke la plupart bato baza na, baza d'ailleurs kutu na félicité notre frère Jean-Jacques Mamba. Vous avez suivi ce qu'il a dit par rapport à Bao Bobenga, ba communicateur. Lui, il a compris. Il a dit quoi? On n'a pas suivi. Hey, Bolanda. Na kolinga na paraphraser ba mona été. Bolanda, c'est sa considération, il y a bateau Bobenga ba communicateur à Félix Tshisekedi. C'est-à-dire qu'il comprend que Félix Tshisekedi a beaucoup d'insuffisances. Il ne sait même pas s'organiser. Même dans le niveau de la vie, il y a écosystème, mais naïe, a eu que s'organiser. Alors comment peut-on avoir quelqu'un comme ça à la tête du pays? Nous, nous avons besoin d'un changement, un changement radical. Je ne dis pas que monsieur le docteur Mukwege azali parfait. Je ne dis pas que Fayulu aza parfait. Je ne dis pas que bato mosusu ya Seth Kikuni consort, ils sont parfaits. Mais je dis, vaut mieux bato wana tout sauf Félix Tshisekedi. Ah, oyebi ndenge papa, les bato non non basali te ye au Mais Sonia Rolley azali na lobi to maso ya faux diplôme yo boya ngo point. Papa. Oh, mais soki ngai na comprendre bino te mpo limaka badiplome bootya yango tembe te, boboya arésoudre problème wana. Soki arésoudre yango te, akozwaka bavoix kaka ya bato baoza ya misala, baoza ya signature na ye. Quel est ce Congolais conscient oyo kovote moto ka Félix? Nani ntango ata Congolais conscient moko akovote Félix neti nani? Mais babi bato ya diplôme baleka na mboka, bagéra bien te lokola Mobutu, Tshisekedi babi. Mobutu n'a jamais été licencié, n'a jamais été diplômé. Mobutu, c'est un autodidacte. Nani? Bo Kasavu. Kasavu, autodidacte. Nani? Oh, seul moto bayebisa biso kaka na diplôme eza Laurent Désiré Kabila, asala philosophie. Nani? Nani? Mais babi bazogérer bien koleka bato wana tout. Agéré bien wapi? Ayebi kogérer même pas cabinet na agéré bien wapi? Nalakisi bavideo ya Félix Tshisekedi na bafete. Ah, motu te. Suka kaka yango à part wana. C'est pour ma première fois d'avoir un diplôme honoris causa. C'est pour ma première fois d'avoir un diplôme honoris causa, un diplôme honorifique. C'est pour ma première fois d'avoir un diplôme. Je suis licencié, diplômé na ICC. Bomona biso baya mike. Assez contredisant. Non, bomona biso baya mike. Partout esika toleka, tosamba, tokoyebisa bino. Je ne peux jamais accepter na pays oyo esika nga naza, moto asalela un faux document pa afanda kimia. Nakotie toujours mal à l'aise. Boso ebani ya faux document, sikoyo osali nini? Non, mais eza faux document, natelemeli yango. Oh, bango batelemeli Kabund kakosaka identité te. Sikoyo wana nde eza bien. Tala bana, bana bauniversité te, boyebisa bango nini? Kotanga eza ntina te. Bino boyebi mpasi ngai namona mpo nakoma tala esika naza lelo. Bato babundi, basali misala, basali makambo na bango, il faut respecter ya bango. Boyebi ke bana na biso ya mike ya maternelle bazalaka na chaque fin de l'année banda kolatisa bango batoge na bacollation. Boyebi mpona baboya kolatisa bango batoge? Parce que les magistrats et les avocats balobi baza kobebisa valeur ya toge na bango. Il faut bana balataka batoge, bakomosala bango batoge ya maputa, balongwa batoge ya banoir oyo bandaki kolata. Ce qui veut dire que chacun doit défendre nani domaine na ye, ba défendre case na ye. Nous ne pouvons pas accepter quelqu'un qui a un faux document aya kobrandir au nom. Non, je ne dis pas que Félix Tshisekedi a un faux document, mais je dis, on lui dit qu'il a un faux document, il doit se justifier. Il doit se justifier. Nakoki kotia na classement ya bato baosala politique normalement te. Il a un faux diplôme. D'accord. D'après bato bapublier. D'accord, papa Alain, tokomokenda mpena lentement sûrement na suka émission na biso. Juge oyo asalaki Vital Kamerhe azala bongo libéré, oyo adéclaraki mokonzi ya commission wana, auti kokufa. Bato bazokamwa mingi na liwa na ye. Balobi azalaki mpenza bien, mais kokota kaka na mutuka boye, asali crise, akei mbala moko e polémique esali makasi. Oyo akondanaki akufi, oyo mpe atiki akufi. Yo, sango yango ozwi yango boni? Bon, en tout cas, officiellement nayoki info wana te. Naomona yango kaka na baréseaux sociaux. Eza ya solo? Eh, nayoki yango kaka na baréseaux sociaux. Ngai nayoki wana officiellement te, oyo na TV consort nayoki te. Nayoki wana na baréseaux sociaux. Tout ce qui s'écrit na réseaux sociaux ezalaka ya vrai te. Bato ya lokuta mpe baza ebele. Bakoki kolakisa bino image, eh, voilà Christian Tshisekedi, eza yango Christian Tshisekedi te. O Anthony Tshisekedi, eza Anthony Tshisekedi te. O mama Sifa, mama Marthe, eza moi na makambo wana okota te. Mais eloko ezali vrai, nazwa mpasi na motema ntango Yani akufaki, le juge Yani. J'étais en contact avec le membre de sa famille. Makambo bayebisanga na kamwa ndeni bajuge bazala solidaire te. Vous savez ce qu'on nous a dit? La famille voudrait assez que baapprofondir baenquête sur la cause ya liwa ya Yani. L'État congolais aboyi. Kokamwa, agent na yo akufi en plein service, na boboyi kosala enquête. Pourquoi? Oyo balobi juge oyo, soki magistrat oyo, soki nani akufi, ye moto aparticipaki na wana. Ntango mosusu ekoki kozala nango coïncidence, mpo nde totambolaka, totambolaka na bamaladie sans le savoir. Moto akoki kozala eza coïncidence akufi, mais lokola bino bobanalizaka nyonso, ekomi sikoyo kocréer sikoyo barumeur. Moto na moto akomi koréfléchir: ah, moto asambisaka Kamerhe akufi, moto alibéré Kamerhe akufi, qu'est-ce qui se passe? Ah, les Congolais mpe na lukuta, bakisi lukuta na kati, ai apanzi ye, il faut la Kamerhe et consort. C'est comme ça que bato ebele image na bango eza terni. Pourquoi ne pas faire en sorte de donner la vraie information à la population pour ne pas donner lieu à la spéculation, à la rumeur? Donner la vraie information. Ekozala malamu. Publication moi esalami vidéo moko boye, un monsieur aza ko aza kosakana na bambongo, ye napesa yo mbongo, ye tout ça na na mbongo, moto ya mbongo aya moninga na yo te. Video wana bapanzi oyo babi nini? O Christian Te wana ezalaki ye te. Natali na taille. Christian azalaka mwa molai. Natali na forme. Wana ye te en tout cas. Ah, omoni, mais eleki eh? Nga sikoyo nazwi kaka video wana. Nakomi nakomi kutu te ke eza Christian Tshisekedi, nakomi même pas kaka conseiller. Oyeke moto wana abenga bato to ya quartier na nga. Oh non, mais comment aller peut me dire ça non? Nga nakomi makambo nazwi video na tie. Nalobi te koza conseiller, nalobi te koza moto ya Félix Tshisekedi, nalobi te nakomi kaka. Natangi mpe ata kombo na yo te. Et créer des ordres. Oh non, tout ça, aza koba. Nalobi mpe te koza politicien. Omoni? C'est-à-dire que nous, nous voulons assez que les informations vraies aient circulé pour permettre à la population de savoir à qui elle a affaire. Évitons de laisser ba information ya mike mike parce que ekopesa lieu na ba rumeur et les rumeurs tuent l'État. Ouais. Très bien, tout comme na suka papa le tout ça un mot pour Jimmy Kitenge oza lelo ko couper en tout cas na prison sort nezo ebana te hein papa Alain. Sort ne ebani. Bato nde baboyi koyoka. Sort ya Jimmy Kitenge, il sera condamné parce que quand il était au cachot, bayebisaki ye soki alingi asala vidéo asenga bolimi, c'est pas moto wana abengaka mokonzi. Lui, il a refusé. Ce qui veut dire, ils vont tout faire pour le condamner. Lokola dossier principal balinga bakangela ye eza na sens te, bakosala effort bacréer un autre dossier. Sikoyo ndenge eza na baofficier na bango, baoluka dossier. Souci na bango ezali bakondamner ne fût-ce que au moins un mois, eh, pardon, une année asala na prison. C'est ce qu'ils veulent. Po bayebi ke soki Jimmy alongwe, communication ekochanger. Po yoko abetaka bango ba bibotu ya direct, ba bino communication ekochanger. Ils vont maintenant créer la terreur. Bon, moi, il nakangi Jimmy, oyo akomeka na okanga ye, monsieur, okanga, okanga bato tout, mais personne ne sera en prison. Tolobelo ba vérité partout. Oyo bakangi Alain Bolodja, eh, mosu akobima. Ata bokangi esili, nakozwa bic, nakomi na papier. Soki oboyi na bic, nakomi na mur, na okoma. Pays c'est qu'il est incompétent. Et tika moto alongola yango, aza te. Ata botie ba chars de combat, on est dans ces combats. On ne les fait pas parce que nous vous détestons. Nous le faisons parce que c'est notre droit. Nous ne pouvons pas avoir un grand pays avec autant de problèmes. Tozala na président le quoi Félix Tshisekedi. Wana nde to ekosimbaka te. Résultat ya publication ya résultat ya élection. Lukuta. Toyoka susu mamba diplôme boboyi koloba. Yango mpe kaka problème. Makambo nyonso lukuta, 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 lukuta. Ngai ndima moto abaza bokonzi na mboka. Il faut Félix Tshisekedi alongwa. On va continuer notre combat et on a peur de personne. Ça, on vous l'a dit. Malgré la big opposition, il est bas. Nga naza na vidéo moko, ba opposant, ba opposant, ba obuna ba policier ba mindele. Ba opposant. Bon, na ebengi bango ba opposant po to mesana obenga ba opposant. Mais soki ezalaki na lelo, bengaka na kanya makasi. L'opposition potable existe. L'opposition intellectuelle existe. L'opposition consciente existe. Mais abi wa bango yaki makasi, hein, Suka, moko suka, to kwea, kemba. suka, suka, kwea na maboko ya Kabila. Soit disant opposition ya makasi, suka, suka, kwea na maboko ya Kabila. Dans le TK ya boloko ya bébé abotami. Akwea na maboko ya Kabila. Eyo Ibiza, ake Ibiza. Opposition ya makasi akenda Ibiza na mbongo ya Kabila. Hein? Bravo à Fayulu. Yo moi ndima ti mande sili aye mbongo mutu te. Mais yo opposant makasi okenda Ibiza na mbongo ya Kabila. Ozi passeport de service, opposition makasi. Après na suko okenda Kingakati négocier le pouvoir. Opposition makasi. Opposition makasi bobimisi combien de députés? À peine 5%. Ouais, opposition makasi. Parti ya makasi ezalaka te na Congo, opposition ya makasi ezalaka te. Eh, IDPS, papa Alain. Te. Bazalaka nde kotumba bapine lokola bakuluna. Nakoki kolakisa yo video na IDPS bande kopesa bana ba jeune babangi batumbaka bapanzaka bapine. La vidéo existe. Moto apesaka bango babangi na bachicha mpaza encore vivant. Secrétaire général ya IDPS Kabuya. Batanga kombo na ye na vidéo. Personne n'a contredit. Devant le siège ya UDPS. Apesa bango babangi. Babangi bachinchapa balobi ke no apesaka biso babangi bachinchapa totumba bapine. Sikoyo nga Alain Bolodjwa nabenga Congo yaka notumba bis transco ezalaka kutu ebele te. Natinda bango babunda bis transco. Bolingi nini? Eh, notre jeune frère nani Seth Kikumbi atinda bato bakende koboma ba policier. Po bobenga biso opposition ya makasi. Opposition ya makasi c'est dans la constance et le respect de l'autre. L'opposition na France eza makasi. Mais est-ce que batumbaka pine? Bango opposition na bango eza ya kuluna. Soki soki toye opposition ya makasi te borépondre ma Marie Poine. Ma Marie kaka ma Marie. Akutu sous lieutenant na eside. Pa abeti biloko général ya force d'armée ya ya UDPS alingani. Félix Tshisekedi. Eh, eh, alobaka alobi position oyo elemba oyo façon alobeli yango wana. Ah, wana eza ba langage ya bato balabala wana. Wana eza ba langage ya bato. Ye asala opposition wapi? À part ndenge abetaka bato ba na aéroport, asala opposition wapi? Ah, pas en opposition. Otala video ta yesa policier ke tokobunda pona bino. Nani? Après policier moko ayebisi ye, bayebisi biso kozwaki soki 30 000 nani? Nani azwaki 30 000? Bito wana mpe eza. Opposition aka ayebisa biso opposant nini aya kolia mbongo epa na bango. Très bien. Po ba opposant balia mbongo ya Kabila, mama Olive déjà aloba. Okay. Jean-Marie Kassamba pa aloba ke bango tout balia. Mais pas na biso atanga kombo ya moto opposant alia mbongo epa na bango. Je doute fort Kulutu Martin Fayulu alia mbongo ya Félix Tshisekedi. Je doute fort Kulutu Buzutu alia mbongo ya Félix Tshisekedi. Je doute fort Seth Kikumbi alia. Je doute fort Papa Mubaki alia, Albert Moleka alia. Je doute fort que Mama Kasavubu alia. Je doute fort que bato nyonso tu bana opposition balia. Je doute fort Denis Mukwege alia. Je doute fort bandeko na biso ba Nico Mayengele, ba Prince Epenge, ba Mama Chantal, bato tout, je doute fort que balia. Même de, na ba par personne interposée. Oyo alia mbongo na bino nani? Mais bino boliaka ya Kabila. Boyoka sango opposant moko bakundela bapesa mbongo ya matanga papa na bango. Mais bino bosala yango. Tokokani te papa. Nous, nous sommes dans une opposition d'intelligence, une opposition potable. Toi bakuluna te. Très bien, tosilisi. Bakuluna bayebani. Bate bakaboli bangi na bachincha. Tosilisi. Merci beaucoup papa Alain. Moi liloba suka d'abord pour les bat et puis pour na bateau tout balandi biso. Oui, les bat ezali ezo évoluer. Bato nyonso babengaki nga mpona kopesa koprodiguer ba conseil. Papa Alain, toa na posa na yo, il faut éviter kopesa bango opportunité bakanga yo, soki bakangi yo ozala mabe. Nazwi conseil na bino. Sikoyo bomeka na boyede nga na comprendre. Sikoyo mpo bakanga nga te, fo nasala nini? Fo nasala nini? Nalobaka Félix Tshisekedi otondi, otondi grâce ya mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya mibali nyonso. Nyonso nakoloba, ata soki nalobi kaka Félix Tshisekedi tika suki ekola bakokanga nga. Ata soki nalobi ke Félix, ata soki nalobi lelo, Félix Tshisekedi félicitations ndenge okomi président ya SADC. Ah, ozotyola ye, eh, c'est tout ça, bakoloba kaka. Ba supporter ba Ata kende obi kaka. non, fufu, tout ça. Bongo wana ya saka je. Soki, soki totie, ba message nyonso bomoni wana ezali justement mpona kopousser bato ba réfléchir au-delà. Bato bazala kimia, nayoki ke bopartage, bopesi-pesi na bato na bino. Botala fingi mokonzi, oyo bobengaka mokonzi wana fingi ete. Ce sont des faits. Bino nde boyeba ko démontrer. Toza na posa ya bato baya ko adhérer massivement na les battes, levons-nous et bâtissons. Ezali partout eza komema mopepe ya sika. Nous voulons amener un changement radical. Ça sera aussi pour l'intérêt de la République. Donc boya massivement ko adhérer. Lebatinfo point net, bokoki ko s'enregistrer et la suite on verra. Bandeko na biso bazali na Ituri, oyo bazali na Otu, na Otuele, Bazuele, na Tshopo. Bo continuer kosala démarche oyo toyokanaki, bosala yango plus vite mpo bayebisi nga balandaka mpe émission na mingi. Bandeko na biso bazali na espace Kasai, bosala mpe effort, bozala prêt, parce que kala mingi te tokosala ba mouvement mpona kofinaliser makambo na biso. Bato nyonso balingi le bat, tokocréer GoFundMe mpona komobiliser ba fonds. On a de grandes ambitions. Soki lelo tolobi par exemple que tokoki topostuler comme président de la République, il faut que tozala soutenu par le peuple. Soki tolobi tokoki tosala ba action, il faut tozala soutenu par le peuple. Donc créer un mécanisme pour que vous contribuiez de manière directe et comme ça on va atteindre notre objectif. Et camarade oyo aza kosala yango, Ezali camarade euh, Claude Kazadi aza euh, na, na Canada. C'est lui qui va s'occuper de tout ça. Au moment opportun, tokoyebisa bino comment faire pour que toi atteindre cet objectif. Donc euh, courage à tout le monde, bolongola kobanga. Euh, la grande prison, c'est lorsqu'on vous interdit de réfléchir autrement. Ce n'est pas la prison Makala. Lorsqu'on vous interdit de réfléchir autrement, lorsqu'on vous prive votre liberté d'expression, c'est fini, vous êtes en prison. Quels que soient les bâtiments. Voilà. Très bien, merci beaucoup Papa Alain Bolodjoa. Un grand merci na bato tout bolandi biso. Ah mikolo bato ya katanga bozo benga biso trop en tout cas. Merci parce que euh, boza pena kolanda biso. Nzambe apambola bino, bo aimer, bo partager lien en tout cas. Merci na bino bato tout bolandi biso mokolo ya lelo nde tolobaka ntango nyonso soki nkolo a permettre biso tomonani mbala nsima. Au revoir. Ma Mission TV, le miroir du monde.